Oyo lisolo na biso, bandeko, tobandi na bandimbola. Voilà, bandeko balandi, plaisir na moto nyonso na esika oyo ezwami mpona kolanda film na biso. Et toujours na kati ya God's Love International Venture na biso première saison de yango oyo. Il était une fois, na nzela totala boye, le prince Obi na nzela na ye azotambola, mpe na nsima azalaki na garde na ye. Toyebi esika prince azoleka, lisolo mpe bandi. Toyebi te awuti wapi. Ntango azotambola, mbala moko présence na nsima ya milimo mibale bandi kolanda bango. He's handsome, right? Itala ye azalaki, yoki moto agangi. Tozomona des esprits, bana basi, mais akimi mbango mpo ayoki prince azoganga: "Mon prince!" Baswi prince na nyoka, abandi kobanga, azoganga. Soki balakisi ntango, sûrement liwa, mpo bavenin mosusu ewumisaka te. Nani aposani awa? Ola apelisi miso, bapouvoir na ye ezosala. Bapouvoir ya ndenge nini oyo ebikisaka moto na venin ya nyoka? O mwana mwasi, yo nani? Mwana mwasi yango nzoka aza esprit, alobaka te, pamba pamba na bato mai na makila. She just healed Mais mwana mwasi oyo vraiment abikisi ngaki mbala moko. Oh, quelle magie! Elekeli prince, molimo eleki ya mwana mwasi. Mais nazoyebisa yo, ah, eza ridicule, hein? Ola, mponi obikisi ye vraiment boye kaka? Est ce que ça va? Non, nasepeli kaka te, nalembi nde ezongisenga esika na biso tozalaka. Please, Ola, S'il te plaît, Ola. Don't try this again. Makambo boye komeka ngo susu te. Had you. Nayoki yo, ça va, nayoki yo, ça va, ça va, tozonga kasi. Très bien, ça va, très bien, tozonga. Bango na mibale, mais milimo yango bazoyoka na bien boye, babimelaka wapi? Yo ntango basali opération oyo esili, garde azongi na ndako na palais royal. Igwe mokonzi mpe ye wana bimi, nzoka sango ya mawa eza kozela ye. Ni likambo nini ko? Nini yango? C'est quoi le problème? Ozokima boye mabango boye, likambo nini? The prince. Prince asali nini? Bauti kosoya na nyoka. Where? Oh, wapi? The bush. Eh, na kati ya zamba. He's still there. Aza kaka kuna. You left him there? Otiki ye kuna? Yes, Igwe. Natiki ye kuna, igwe. Mpona okotika prince ye moko kuna? How can you leave? Comment ça, otiki prince ye moko? Because I can't carry him. C'est parce que nakotombola ye te. Ale yo. Adieu. Na yo mpe lisusu. Follow him. Bolanda ye. Go and get him. Bokende bozwa ye, boya na ye. If you don't come back with him. Soki bozongi awa na ye te, tala, lobi na ntongo tokozwa motu na bino, tokolia yango. Kind of thing is Makambo ndenge nini boye ko? snake in this kingdom. Banyoka bakomoswa na mboka oyo. Sango eyambaki igwe na ntongo, balobi baswi prince na nyoka. Motema ebebi. Soki mpe abiki, aya kaka. Abiki te, bomema ye. Voilà makambo ebandaki koyamba bango na ntongo wana. Bazozela bamona nano prince, mpo sango bayoki eza ya malembe te. Prince Obi, Prince Obi, who extracted nani abimisaki venin ya nyoka na kati ya lokolo na yo? of your body? Nani alongoli yango na nzoto na yo? It was removed by Elongwaki na mwana mwasi moko. Alors, What is the name nkombo ya mwana mwasi yango kasi of that maid? eza nini? Ah, bon, réellement nabandaki kotuna-tuna ye nde. Bon, alobaki nkombo takei na banganga bakamwe, mayele esili bango. Ewezuga ịmụta nwa. Banganga bazokamwa, nani akoki kobimisa venin ya nyoka oyo bango basala te? Sûrement bapuissance mosusu eza na mboka oyo bango bayebi te, oyo bango mpe bakoki kocontrôler te. Prince Obi apesi réponse. Thanks for standing by me. Bon, en tout cas napesi yo merci parce que ozalaki wana pembeni na ngai. Friends for. Bon, ça va, toza baninga après tout. I always stand by you. Na ozalaka pembeni na yo. Oui, mon prince. I will give you some. Bon, ça va, nakopesi yo eloko moko, mais lelo Thank te. you, my prince. Likambo te, merci, mon prince. Let's go inside. Ça va, toke na kati. Likambo nini oyo na banganga balingi bazwa réponse mpo nyoka swi moto, venin ebungi? Tala, tomona monde ya basirène oyo, mai esika bango bazorégner. Mpo Mpo na nini yo obikisi le prince ntango baswe na nyoka, alors ke ozobosana ke bango baboma mwana nga mwasi mama na yo? Ah, bazalaka na kanda ya bato na mokili, nzoka bango mpe baboma koko na yo. Oyebi mpasi basala biso te. Limbisa nga, la reine, bato wana baza mabe, bakolimbisa bango te. Babomi yo mama, babomi yo koko na yo mwasi. Sikoyo c'est le temps yo esengelaki ko se venger, c'est le temps toboma bango nyonso. Ola, kende kuna, kende kovenger liwa ya mama na yo mpe sala vengeance ya koko na yo ya mwasi. Ebo siko vengeance nini ozoloba wana? Ko nayebi bana mboka ya Aguzi babomelanga mama mpe koko, mais tokoboma bango lelo te. Bato baboma mama na koko na nga, bato ya kala ya génération ya bango te. Bato bazovivre lelo baza génération ya sika, bango bazalaka te. S'il te plaît, la grande mère, toboma bango te. Bango te mutu baluki liwa ya mama na nga mpe koko na ngai. La reine mère, makambo oyo alobi eza na raison. Ok, nandimi yo ndenge olobi, kasi yeba ete mboka ya Aguza bazomériter mawa na biso te. Esengeli kuna koboma bango nyonso basila. Lisolo moko nzoka ya kanda ebanda awa. Babomba kanda ya kala, batinda Ola comme une sirène, mais masolo ebele na bana basi mosusu na nsima. Nzoka mission moko nde ezozela ye. Ola. Ola. What is it? Nini yango susu? And why are you standing Eh? here? Otelemi kaka pamba boye ndenge nini? Tala ye, mwana mobali kitoko boye, mwana mwasi azoyiba ye na présence na ngai. What do you mean by Oh, olingi oloba ndenge nini your happiness? ke mwana mwasi oyo nayibi oyo esengo na yo? Ego. Oh, Ego. Thought it was Pardon, Ego. nakanisaki ezalaki moto Well, mosusu. you should be in your chamber Ah bon. now. Fallait ozala sikoyo na kati ya bachambre na yo. Kobosana te, oza na mission, tika korêver. Disparu. Basirène baza na mission, bazorappeler Ola awa eza likambo ya mawa ya moto te. Prince azobeta lisolo. Please tell me about Mon prince, the maiden. yebisanga lisolo ya mwana mwasi oyo abikisaki vie na yo vraiment. Oh. She is. Bon, mwana mwasi yango aza mwana mwasi kitoko. Though I didn't see her face. Bien ke namonaki elongi na ye malamu mpenza te, mais na bandoto na nga azoya pambapamba, nazomona ye mpe trop. Naza très sérieux. She's a very beautiful maiden. Olobi aza mwana mwasi kitoko. You see her in your dream? Mpe ozomona ye na bandoto na yo? Isioma. Isioma. What's that for? Sikoyo baquestion ebele boye ya nini? You are asking me what is Mais that for? ozotuna nga soki mpo na nini baquestion nazotuna yo. Did you dream about her? Donc sikoyo nazotuna mpo nazolota kaka ye parce que aza na kitoko koleka nga. Tell me. Olingi sikoyo naza na esengo ntango nazoyoka boye? I have not said. Non, nalobi bongo te, eza na ndenge wana te. Oh, she was the only woman my heart. Mais non, oza mwasi kaka moko na motema na nga oyo. Mais Isioma, okei, nazoloba. Isioma! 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 Isioma, zonga awa. Nzoka bazuwa mpe bali kosala na mokili oyo. Nzoka prince alobaka lisolo ya motema ya bolingo na Isioma, mwana mwasi oyo awuti kosilika mpo mwa zuwa nde esali. Toke na biso, toyebi kaka ke bolingo babebanaka mpe babongisaka. Ntango bakokutana sirma, lisolo ekoleka nango na monde ya basirène. Toyebi bazotinda déjà bango mpo na vengeance. Oyebi nga nde nga kutu kobozela un jour nakozala la grande princesse na kati ya mokili ya mai. Nayebi ke eza Ola moto bokolobelaka kozala princesse te. Biso toyebi ke Ego moto akozala princesse na biso. Na bakombo bazotanga, bato bamonaka ke baleki bango na baqualité, mpo bango na bango bayebi ke misu baleki baninga makelele mpe botami. Silence! Oyo nyonso makelele nini boye ko? Elingi oloba nini na royaume na ngai? Bolimbisa, limbisa. Silence! Ugo, wapi Ola na Ego? E base retrouve wapi? Tolanda Ezioma, toyeuti komona ye kala te. Makambo ezokamwisa nga suka te. Mponi kasi mibali baza baméchant boye ko? Tala. Tikaka lisolo wana. Ebokasi nde nini, prince? Mon prince aza malamu. Very angry with Mais natombokelaki ekala te, oyebi. O makambo esalami, Ugo. me yesterday. Obika banda oyebisa nga lobi ka akutanaki na mwana mwasi moko, aswaki ye, baswaki ye na nioka. Nsima mwana mwasi yango aye abikisi ye. Oyebi nini esalami? Prince said Prince alobi ke more beautiful. aza mwasi kitoko koleka ngai. Hey. Alobi aza kitoko, yango nazobanga Esioma. Well, Bon, you and I know the yo na nga toyebi you so much. prince alingako tellement makasi. You know well he loves you. Hein, oyebi ka bolingo azalaka nango mpo na yo, kobanga te. Ekomi lisolo bana mboka bayoka. Voilà, baye balinga baprince balingi te bakaka na bolingo yango na mboka. Totala boye, tata moko aza kokata matiti na kati ya bilanga. Tata moko aza koya na pembeni, aza kotala, aza koya. Hey, papa okoli atala boye, moto aza kokata sirma na bilanga na ye. Papa Ibe, oyo likambo nini, eh? Nini ozosala na mabele na ngai? Obosani kaka sikoyo mokonzi atielaki biso limite kuna. Igwe alobi bien, tokabolaki. Okoti na mabele na ngai. Question ozopose nga to nini wana? Yoka ngai, longwa awa avant ke nakata nano makolo no mikuse wana. Tala oyo ozolobela ngai awa, longwa awa, moto azoba. Nake na ngai, me yeba yango, Igwe akoyoka makambo oyo. Zoba, ozolobela ngai zoba. Mabele, bandeko na mboka, batiselaka yango jete, epesi matata na batata mibale. Nalobelo nini? Yo kutu naza na likambo na yo te. Tia motu mokuse pampamba boye, makele mpe ebele pamba, lungwa. Bango baswani, nani aza na raison tokoyeba nsima. Tolingi kokotela mpe moto te sikoyo. Moto moko alobi mabele na ye. Great wizard of Aguza Kingdom. Yo nde ozali nganga monene na mboka ya Aguza. To my shrine. Eloko nini ememi yo awa na mabele ya banzambe? Speak. Nalingi obanda koloba. I want you Oh, nganga monene, nalingi ya yebisa Igwe na bapaka ke mabele wana ezalaka nde ya ngai. Yango nalingi kaka kosala. Moto moko abandi kofunda na banganga, nsima ayebi ngambo na ye, azobanga, alingi bapesa raison. Moto ya liboso. Consider it. Bon, considère ke likambo osengi esesalemi. Now leave Eh. my presence. Sikoyo longwa na présence na ngai. Ah, nalongwa awa parce que ekokisami, nandimi yo. Eza bonganga oyo bana mboka bandimelaka na mboka. Soki likambo bakataka yango na bonganga, ye mpe ake kocontinuer cérémonie. Koma na bilanga, azotala kaka nzete ya makemba. Moto oyo vraiment alingaka koyiba nga makemba susu awa. Major Koli, ah, mama na ngai, bongo kasi ozoloba boyeboye yo moko kaka na makemba boye. Nazobanga makemba euti kotela awa, ekomeli. Soki kaka moyibi eleki awa, kati yango, nazangi yango. Malamu kati yango, papa. Soki otiki yango, ozangi yango. Mobali nyonso malamu aza na ndako, eh? Ok, ça va, pesela ngai mbote, eh? Bon, d'accord, nake na nzela na ngai. Masolo ebele, notamment ba deuxième regard. Nzoka tata yango toyebaki ye te kofundaka bato na banganga, me ye moko na basi ya bato, ba deuxième regard. Nzoka mwasi adenda mwasi ya bato, ye mpe abandi kolota bandoto. Omoni sikoyo, ye mpe afundo na nganga. Soki mobali na ye ayoki yango, amemo na nganga mpo yo oyebi kaka yango wana makambo, oyebi kofunda bato na bokoko. Tata oyo azongi ndako, ayebi makambo akuti na bilanga. Ah, mobali na ngai, likambo nini o? Nini kaka ko, eh, papa? Mbeke, mwasi na ngai Mbeke, nazo comprendre te, na comprendre te, eh? Oyebi ke papa Okoli aye kokota na mabele na ngai, mabele na biso kaka totikali nango. Apanzi sango. Papa, vraiment, ndeni opermettre masi Okoli akende kozwa ka mabele ya suka toza nango? Siko tokovivre ndenge nini, papa? Vraiment, mpona kosala eloko moko te boye mpona koempêcher ye. Tala, mwana ngai, bobanga te, eza likambo ya mibali, ekosimba te, nakotika ye te. Papa, asala quelque chose. Papa, kotika ye te. Papa, makambo ya boye esilaka noki te. Yo. Nalobi eh, tika mabele na biso na kimia. Awa obandi kokota kuna, simba likambo oyo. Soki okoti makambo na tata na ngai, silisa na ye na malembe, mpo soki ngai na ye nakebisi yo deja mpo na mbala suka. Ekomi conflit na bana bakoti ko babandi kokebisa ye. Tala bana lelo, mwa mpokwa lelo lelo, mwa pema mpe azwi akomi kolobela ngai. Alors sikoyo moto oyo abandi kokotisa bana ye na makambo oyo ayebi nga ndambo oyo ekoya ekozala grave, oyo akomeka kingo ekokatana. Nazali awa, voilà, bakomi kokanela moto ya kolonga, moto ya kolonga, moninga azokanela mabele ya nani yo. Tolanda Izioma, loba na papa na yo eh, azongisela biso mabele na biso. Mabele wana eza ya papa na bino te. Ebo sikoyo moto oyo bapakola moyindo lokola makaku bo awuti wapi? Mwasi oyo vraiment soni te. Uju, oh, nayebi kutu te nani babengaka yo. Soki mabele ozolobela wana eza mpenza ya papa na bino ndenge olobi, mpona nini kasi badeklaraki te ke papa no moto aza mokolo mabele? Tala, naza na temps te mpo na yo eh. Bandelaka makambo ozosala wana, bandela toke na biso. Ekotisi bafamille mibale na conflit. Obandi koloba boye, tokotala miyibi nani vrai moyibi, nani mokolo mabele, eza lisolo mosusu. Esika toyebi palais royal, toyebi prince Obi, toyebi mpe Igwe. Toza wapi? Tomoni molongo molai, la princesse accompagnée na baservante na ye. Alors soki boye visite ya boye, naloba konini ko princesse, Princesse na ngai, mwana na ngai mpenza oyo napesa valeur, o bijou na ngai ya talo, koma ça va? Oza malamu, mwana na ngai? Alors siko visite lelo eza nini ko papa? Mbala suka ngai na tosolaki awa ezalaki likambo ya Obina. Osengaki kaka keno akoma mobali na ngai, tobalana. Mais papa, sikoyo royauté ebimisaka bakonzi mpo babalana bango na bango. Tala, jamais mokonzi afanda na esclave. Ah. Ma belle princesse, différence ezali entre barumeur na masolo ya bokonzi na royauté yango moko. Obina aza kaka lokola moto oyo babeta lisolo kaka pamba, mais Okonta aza mpenza na makila bokonzi. Bakombo ebandi kotangama. Okonta, yebaki koko na ye azalaka parmi bato badirigeaka mboka oyo. Yango wana Okonta aza mobali oyo abongi mpo na yo. Papa ayebi choix ebongi mpo na yo. Okonta nde abongi mpo na yo. Nalingi nazala mpe na bakoko mpe Adeze mwana ngai, nalingi nde yo nde obotela nga bakoko, namona bango bakimakima mbango wana palais royal. Okonta ya solo mpenza aza na bokonzi na makila, bokonzi kati na ye. Bon, alors soki kosepelisa mokonzi na ngai, nakokanisa malamu mpo na yango. Kanisa, oui. Merci beaucoup. Alors sikoyo kende kasi na barépétition na yo ya danse. Boyi papa, ça va, nayoki, ça va, nazongi nanga esika nauti. Tala, yo swana ndeko na yo malamu. Nayoki yo papa. Mais papa, nasepe na ngai nafanda pembeni na yo. Ah. Mwana ngai, soki ozalaka mobali, nalingaki nandima nafandisa yo na makolo na ngai, oyekola nde bokoko, tradition ya mboka ndenge ezali. Yo oza mwasi, okofanda wa te. Oyo eza esika ebongi mpo na basi te. Ah, nalika nafanda wa te ko. Ça va, hein? Bon, ça va, déjà bayaki, batosoli te, hein, bakei. Alors yo mpe landa bango. Nzoka famille royale eza monene. Toyoki mpe mwa lisolo, princesse oyo azobeta deja masolo ke akosala choix ya mobali. Oyebi eh? Mwana mwasi oyo babenga Uzioma oyo ko nakosukisa na mboko, akolela, nakosala to nalelisa ye. Ayebi nga ndambo eh? Oyebi ye, mwana mwasi yango mpe motema mabe awa, nayina ye makasi. Tel père, telle fille. Nalingaki te. Imagine mabele kaka moko totikala nango. Oyebi ke papa na ye abotoli yango biso. Oh banzambe ya mabele oyo. Nakanisi bozotala eh? Moninga na nga kobanga te. Na suspectaki papa na bango. Eh? Ndenge ekomi ke no baloba ke mabele eza ya ye. Zela banzambe bazotala. Bakozongisa mabele wana epai na bino. Yaya, papa azobenga yo. Ça va, yebisa ye nazoya. Voilà ba oyo bauti ko perdre mabele po moto moko deja ayebi kobeta masolo ya likolo. Bampaka na ngai mbote na bino. Igwe. Bon, likambo moko awa eza mpenza très très urgent ezopela na motema na ngai. Okafo oyo ayaki na palais royal lobi awa alobeli nga ke yo Okoye obengi ye moto azanga bana, obengi ye mokisita. Mpo nini olobi boye na papa Okafo? Ngai Okoli nalobi maloba boye? Oui, Igwe ye kutu moto ayaki na bilanga na ngai, nalobelaki ye kaka na malembe abima atika ngai na kimia. Oh, nga jamais na monoko na nga nalobaki yo no azalaka kisita. Papa Okoli, owangani ye, ozalaka moto ya lokuta. Yo nde moto olobi kino naza moto ya kozanga mabota, nga kisita. Olobi sikoyo na miso bato owangani. Tango kaka monoko ya banzambe aye, masolo ekatani. Boyei malamu na palais royal. Nakoki koyeba nini ememi yo awa lelo? Igwe. Makambo elekaka important, bapesaka yango ntango koyoka. Po soki oza kidiba okosutuka, ekokoma trop tard. Moto aza na matoi ya koyoka yoka. Mboka oyo ezobimisa solo ya bambeba mpe makama. Oh, solo ya makama, mbeba, lisumu to nini? Mais mboka nyonso olobela, naza na réponse te na baquestion na bino. Boya lobi na mabele ya banzambe, bomema bataba mibale mibali mpe bomema mpe mbala ya kokomela mpo na kokitisa kanda ya banzambe, mpo basacrifice wana banzambe bazwa yango. Bongo nsima banzambe bakoloba. Makambo oyo eza kotosa banzambe te. Oyo c'est quoi ça? Mbeba lisusu. Yalobaka mingi te, apesi message na ye mpe akei. Tata oyo mpe azongi na ndako na ye, aza parmi bampaka oyo bavandaka pembeni ya mokonzi. Totala mwasi ne yeyo. Papa ozongi, ozalaki na nsima, nauti na nsima. Bon, esengelaki oyoka, otala mpe makambo esalami na palais royal. Hey, tala, tofandi na palais royal tozosolola, mbala moko nganga oyo ezemo monoko banzambe abimi, alobi ono mboka na biso ezobimisa solo ya mbeba na makama. Yango wana tokomema bataba mibale lobi na mabele ya banzambe mpo toluka kanda banzambe ekita. Tala, esili te, tomema susu basaki mpenza ya bambala ya kokomela. Tala basacrifice bazosenga biso. Balobi na mboka oyo ekomi kobimisa solo ya makama na bambeba. Ah ah, makambo oyo ekomi mpe grave, c'est ekomi koleka ndelo. Mama yoki sango, makambo oyo ezopesa nga esenga bien te. Nayoki na nzala, mama, lukela nga eloko nalia. Ola, natindaki yo na mission moko, okende na mokili ya bato na makila na mai. Sikoyo nalingi oboma mboka mobimba ya Kuza e bango nyonso na bapuissance na bango bakufa. Mais la reine, nakasi toyokanaki toboma bango susu te. Na change avis na ngai, nakoboma bango nyonso. Ok, nakoluka eloko ekosenga nakoboma kaka bato mabe te, koyoka mawa te na moto moko kuna. Nakotinda yo. Yango Sireno azalaka na motema kopona, alinga boma ndambu atika ndambu, balobi jamais. Yo nde monoko ya banzambe eloba, banzambe balobi nini na mbeba oyo eza kobima komonana lokola solo na mboka. Botala mabe, mbeba mpe makama ezomonana na mboka, abomination eza kosalema na mboka. Mboka ebimisi solo ya mbeba mpe makama. Danger euti wapi ko? Loba nano, banzambe balobi nini? Bazambe bakangi monoko, bazambe bakangi monoko. Olobi nini ke banzambe bakangi monoko après basacrifice nyonso topesi? Vraiment, s'il te plaît, yo oza nganga monene, tala nzinga nzinga, sala quelque chose. Bapaka babangi makambo, tika banzambe baloba ya biso totosa. Monoko banzambe aloba malamu, mbeba ebimeli wapi, na nzela ya nani? Bazambe bakangi kaka monoko. Bino bokende kolobela igwe ete banzambe bakangi monoko na bango. Bokende kolobela igwe ete banzambe bakangi monoko. Banzambe balobi eloko te. Boye nde ebongo bataba bapesi eke bolafa. En tout cas, bakoko na biso bandimelaka banzambe ya lokoso, eh. Ata apesi réponse te, nte abakei. La reine mère, pardon, tinda ngai na mokili ya bato ya bomoi, tindaka kuna, nakovenger liwa ya baoyo ya biso baboma, nakoboma mboka ya Aguza te. Okoki te kokende kobunda na bato oyo ya mai na makila. Yo botama molimo. Kaka Ola nde moto aza na pouvoir kocombattre bango. Ye nde moto esengeli avenger liwa ya mama na ye mpe ya koko na ya mwasi. Mais la reine mère, Ola aboyi kosala yango, aboyi koboma bango, azosunga kutu. Silence! Comment ça? Biso tozoloba makambo mosusu, yo ozoloba makambo mosusu. Comment ça? Limbisa ngai, la reine, tozonga sikoyo na kati ya chambre na biso. Zonga sikoyo. Disparu. Nzoka baye kovisiter mokili mpo baprépare mission na bango. Bazoluka nde liwa ya bato mpe ya mboka mobimba. Ola, sikoyo osepeli ndenge la reine mère azotinda yo na mission oyo to te? Nasepeli makasi, mais makambo ozosala eza malamu te. Oyebi ke okozala moto oyo bakopunir soki osali mission na yo te. Comment ça? Okanisi la reine akosepela ntango yo ozokoka kosala mission te, alors ke ngai naza wana, naza prête nasala mission ngo ntina suka? Ego, yo te moto baponi ngai, babota ngai na moto ya mai na makila. Yo sikoyo ozala prête, okotelema liboso na ngai mpe nakotelemela yo. Yeba ke naza na bapouvoir ya koboma yo ata otelemeli ngai. Ego, comprendre ngai. Moko azotelemela ye en tant que sirène eza Ego, apousse ye kaka a accomplir mission ya vengeance. Kolo mission azovanda, azozela. Yebaki ata kolobi ndenge nini, c'est comme si deux missions eza contraire. Igwe, eza exactement makambo oyo la grande puissance ya mboka oyo alobelaki biso. Oh, sikoyo bino boza na place na nga, tosala nini? Parce que nakomi na nga kobanga na baconséquence ekoya likolo ya baprophétie oyo. Nazobanga makasi. Bino bokoloba eloko te, eh? Okoli loba eloko ko? Igwe. Eh, Igwe, bona suggérer, eh? Tobengisa nganga monene ya mboka ya Umadi. Iko abengi kombo no awo, atuni opinion na yo, atuni avis na yo, kaka ba idée no epola wana, eh? Ozobosana ke bakoko na biso bapekisa biso tokendaka koluka banganga to bandoki ya mboka mosusu. Igwe, na suggere tozela ti banzambe bakoloba. Ah oui. Oh, sikoyo patience nini ozolobela biso wana? Pardon, malembe, pardon. Okoli nabia kotumbola nga te. Bino vraiment bapaka na kati ya conseil, eh? Bozoswana-swana lokola bato bao baza na sens te. Problème monene eza liboso na biso, toluka nde solution mbangu. Bon, likambo te. Na suggere boye, to invité, eh, ndoki monene ya mboka ya Umwaka. Bango bamonaka, baya kolobela biso. Ozondu, yo na Okafo, soki azongi esika akei, bino mibale bokende na mboka ya Umwaka, bokende kobengisela nga la sorcière. Boyebise namona ye awa lobi. Igwe, baluki banganga, balobi ata na mboka bavoisin, soki lisungi, tokobenga yango kaka lisungi. Présence ya nani oyo na nzela? What is your mission? Mission na yo eza nini awa na kati ya mboka oyo? I was sent. Babengisi ngai na mokonzi ya mboka ya Akuza. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Jamais nakoki kopermettre yango, ntango ngai nayebi nguya nini naza nango mpe nayebi nini nazosala mpo na bana mboka. Comment oses-tu, yo? Comment oses-tu? Ozomeka kotia makolo awa, otelemeli nguya oyo oyebi ke ezalaka awa. Comment ça? Bitumba ebandi. Nzoka nde mopaya aye korépondre na appel ya mokonzi. Nganga ya mabele mpe ya mboka ayoki soni, abandi kodéfendre pouvoir na ye, mpo mopaya soki akoti ye, bakobwakisa ye. I am not here for Na ye awa te mpo na bajeu ya pambapamba, na ye mpo na mission moko importante. Voilà, bapeseli mbote na ndenge ya kibonganga, bamekani nano mwa bakilo. The great witch. Oh, la grande sorcière ya mboka ya Umwaka. I greet you. Napesi yo mbote. We summoned Biso tobengisi yo awa to tell us mpo olobela biso mingi na likambo ya mbeba makama oyo balobi ke eza kopepa na kati ya mboka na biso. Igwe, Igwe, a child. Mwana moko alingi abotama. She's the princess Mwana mwasi wana of great seas. azali princesse ya badémon mpe badéesse ya bibale sambo mbanu. Her mission, Mission na ye eza nde mission moko mystérieuse. The day she will be born, Mokolo akobotama, strange things. makambo étrange ekosalama na mboka oyo. She is coming Ye nde aza koya darkness. komema molili na kati ya mboka. Meme sikoyo, yo nganga, Please, mais s'il te plaît, what do we do? Biso tosala nini kasi mpona koempêcher mwana mongo abotama te na mboka oyo? Tokoka kokufa pamba, molili ekota na mboka mpo na nini? Nothing. Bosala eloko te, eloko te, tovanda kaka. Destiny to come as a mother. Eza destinée esengelaki ekomela ye. What I can Mais tell. mission na ye, nakoki mpe koloba nyonso te ndenge ezali. Azali ndambo moto mpe ndambo molimo. Suspense. When she will come, Ntango ya koya, you people should bino bato oyo and care for her. bolinga mpe bobatele malamu. Tolinga mpe tobatele malamu. Ebandi ndenge nini? Eh, makambo bazoyoka ezobangisa bango. I have spoken. Awa nalobi ekozala bongo. Mopaya wuti mosika na banguya na ye, atalisi bango eloko esengelaki bayeba. Batikali kobanga nde babandaki kozela basango ya sukali mpe ya petepete. Omoni ake na ye mokonzi. Are we Suspense. not the one that sent? Est ce que biso te bato tobengisaki ye? We sent for her. Biso tobengisaki ye ti. Bayoki mwana mwasi akobotama. Pourtant na monde ya mai ba sirene bazalaka. Oyebi eh? Nasepeli te na ndenge bazotinda yo na mission oyo na mokili. Osepeli te mpo na mission na nga ndenge nini? Ola, okocomprendre te. Mission oyo eza très mystérieuse. Olobi eza mystérieuse? Comment ça? Oyebi eh? Oza na motema ya bato, motema ya bolingo mpe ya souci ya bato. Mais sikoyo ndenge nini kasi okoboma bato oyo olingi? Voyage oyo ekozala facile te mpo na yo. Bon, kobanga te Ola, naza moninga na yo. Kobanga te, nakozala kaka nsima na yo, na soutenir yo na nsima. Nayebi kozalaka meilleur ami na ngai, nayebi kolobi malamu, ekozala bongo. Motema moko ebongi mpo na mission oyo eza motema ya kanda. Soki motema ya bolingo na ya mawa, mission oyo eza impossible. Ba se venger mpe baboma. Batindi Ola akoya na mokili oyo. Mokili yango toyebi eza mboka ya Akuza. Na nzela tolanda. O mama na biso nakoni na moto. Yango mama oyo kisita ya mama oyo. Nokaki ke mobali no zoba wana ki kofunda papa na nga na palais royal. Ake koloba o papa na nga moto afingi eh, papa na yo pe na yo moko boza ba kisita. Ebosi kokombolo nani yo? Rappele nga nani? Tala naza na tante mpo na bino. Tala plus jamais na vie na yo. Eh, ofinga mobali na nga zoba sinon nini? Yo kosala nini yo? I tala nano mama oyo kisita mela milangi. Eh, oh, na yo mpo ozwi makambo yango boye. Na yo mpe mwana malamu nakanisaki. Na yo mpe lisusu akugo. Eh, eh, malembe malembe mama, suka wana. Ta toza na tante mpo na yo eh. Kolobela biso te. Totambola di. Tia. Soko oza mwasi bota mwana tobengo mama te. Hey! Banzambe ya mboka na biso. Yango oyo yanga mabe nasala nini yo? Lisumu nini nga na mema? Oyo banzambe bolimbisa nga pe te mpo bopesa nga ata mwana moko ya nga moko namema mwana konzi banzambe oyo. Mbeba na nga boloba nasala nini yango kasi oyo nabotaka te batiolaka nga boye. Na bana mike mike boye na nzela basambwisa ngai namela milangi. Boye nde mboka mobimba batiolaka ye. Aloba koboni. Ye wana azwi nzela akei. Ego na Ola lokola deux sirènes oyo baboyi koyokana avant même mission ebanda. Soki olingi tango la grande reine akopesa mission, banda kosakana na bato, kende kuna pe sala eloko mosusu etali yo. Ebo problème eza wapi? Eh? Boni ba souci ebele boye na mission na ngai. Mission yango eza ya yo te, eza ya ngai. Oyebi ata olobi boye etali yo. Wana etali yo, zela. Nazaka nde na souci no lokola ndeko na yo. Wa ndeko na nga te, wa contre ngai. Mafu, nakobengo mpe ndeko na nga te. Wana ndenge ozokanisi, mais nazoyebisa yo na ba jeu te. Yeba ke nga deja na yini yo, na yini yo na motema na nga mobimba. Nga pe na yini yo na mobimba na ngai. Eh, kasi bango bato ya koyina, bayinana kaka ti na suka te. Et voilà bandeko, tozela bongo suite ya masolo na biso.